Bien la famille. Lolenge ka tolobaka bonjour ou bien bonsoir selon elle oyo ezali koya kokuta bino. En tout cas bande konangai kolala kolamuka ezali abitidi te. Ezaka ka bolingo ya Nzambe oyo azali kopesa na biso bana na ye. Yangwana bande konangai esengeli na biso tango nyonso tozalaka reconnaissant ou bien reconnaissante na Nzambe oyo asala likolo na se. Bandeko na ngai lelo toye na biso na bamakambu mibale to misatu te. Tout d'abord tozali ko remercier makasi bandeko na biso nyonso oyo bazali na kati ya ligne. En tout cas tozali ko remercier bango. Bandeko lelo toye na biso na donc toko partager parole de Dieu. Pona to lingaka to loba avec précision et puis na be preuve. Bon ete papa mai. Yango wana lokola toza bana ya Nzambe toko mekola kaka kotanga parole de Dieu. Ma fait bandeko lelo to yeli émission. Mais émission ngo pe bandeko ezaka ka basé sur la parole de Dieu na ndenge ndeko mususu amonaki paselekaki makasi na vie na ye et puis akotaki duti oh Nzambe ngo azalaka kaka oh Nzambe ngo alobaka kaka tina moi ya lelo c'est ça yangwana bandeko na ngai lolenge ya mutuna ya bongo tozwaki yangwana pe bandeko to ye to répondre bana na Nzambe mutu atuni mutuna mutu moko. Mes réponses ekozala ya batu nyonso tu po ba oyo pe bazali na doute basila kokangolama a partir ya reba réponse oyo biso lelo tokopesa yango wana biti ya émission na biso ya pokwa ya lelo na yebite papa maiso kozana eloko mso akokolo bobie tokukida biso ko banda mbala moko ko panza poke ouais ndenge kaka maman Anne Aotikoloba. Donc, tozana pona ko éclaircir peuple de Dieu afin que moi muliliwana ezalaki tout autour il y a peuple de Dieu et kokakolongwa. Puisque vraiment parole de Dieu ezali au centre de toute chose. Yango wana esengeli na biso toyeba ko appliquer parole de Dieu wana toyeba ko pratiquer yango pote tokoka vraiment ko longwa na confusion oyo tozali na yango. Yango wana moninga ndeko oyo apozaki question ayebake réponse ezali kozwa ma réponse yango ekozwa mateke selon bumoto puisque parole de Dieu elobi que aucune prophétie de l'écriture ne peut être sujet d'une interprétation particulière. Donc, tokoki ko bakisa makanisi na biso te, tokoki ko tiate nga na pensée boy, nga boy, mais toza kozonga toujours dans la parole de Dieu. Na kanisi ndeko okozala satisfait et puis bandeko mususu bakozwa biyano na moi mituna na bango mususu peut-être bazaka nango na ntimbundu. Timbundu wana konti na Kongo papa mai bongo bandeko na tiantima. OK bon po ba eza bandeko mususu pe baza ba Kongo te quand même. Kasi kine komaka mwa ki Kongo ko boaka te na baluba bangala bakoma ko boaka mwa ba mo ki Kongo. Donc oyo nyoso tu ozana ngona kati ya motema. Donc c'est ça ou bien na ba penser na yo. Bien bandeko na ngai lolenge ka tozali koloba bandeko question o tozwaki mutasilaki kotuna biso soki Dieu parle encore soki Nzambe alobaka kaka. Bien sûr que oui. Bien sûr que oui. Achaki lisusu sous question papa mai alobi est-ce que Nzambango c'est que ezaka kaba mikakata no mtezo kotsa wan ndeko wana na baducha yebi liluba po sous question na yezalaki est-ce que Nzambe alobaka kana ba songe oh kasi yendeko wana soki alatuni ke Nzambe alobaka kaka ndenge nini ye moko liso azotuna sous question soki Nzambe alobaka kana ba songe c'est que ayebi na ye Nzambe alobaka
mais eza kaka peut-être bamikakatano ya vie yango wana ezali kokomisa ye na badoute. Mais si Dieu ne parle pas, comment Dieu wana alobaka na Moïse avant que akende ko longola bana ya Israël na boumbu. Dieu mikolo ezoya boko zwa enseignement wana naza ko préparer yango nanu et comme il veut vraiment prêter comment Dieu a kutanaki na Moïse et a parla qui est pe Moïse alandaki ba instruction nyonso toutefois Moïse abandaki kolanda ba instruction comment Dieu abandaki kolobana ye asalela et puis tu lelo nzambe azako continuer koloba na bana na ye. Et en plus de ça, faut yebake, Dieu, il existe réellement. Il existe. Et il parle d'une manière ou d'une autre. Par des songes, par des visions nocturnes, par des visions, disons, tout au long du jour. Donc, dans ma façon belé, à Koki Kolobapé, à travers une autre personne. Donc, ma façon azali koloba, puisque parole de Dieu est le bique, car Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, vraiment, il l'a dit. Et cela reste inchangé. C'est ça, papa Maïndenga Ucholo Banabiso. En tout cas, nous mona ki Moïse, ndenga kenda ko bimisa bana ya Israël na Égypte. Et ça qui mission moko ezalaki grave. Et ça qui très délicat. Bande konanga, bato yo bakangi bango quelque part, ba confier yo okende ko bimisa bango. Mutu kaka mutu na lolenge na ye moko. Akoki ko audace ngana kena bimisa bato wana. Akokite. D'abord, l'air nzambe alobi na Moïse, mais Moïse place moko boye azwaki penza père alobi j'ai pas un langage facile. Donc amonike était oyo grand muku. Donc alobi te nazara mutu yali kukuma. Donc mais otinda même mutu mususu nzambe alobi yo kaka ngana poni yo puisque Dieu tango aponi mutu. Donc Dieu donc à ça là eloko nyo surtout avec précision. Et une exactitude mathématique. Donc, yawene zo la kisake nzambe aloba kakaka. Ah, bien sûr que oui. Nzambe aloba kakaka et puis Dieu existe. En tout cas, papa Maya perçu exemple ya Moïse, sans plus tarder papa Maï, ngai na bongisaki kamo quelques versets nanga o tokoki pe ko kabola na bana nzambe na poko lelo. Tokoko kende rapidement na Acte chapitre 2, na verset... Acte chapitre 2, tokotala na verset 17, nini oyo balobi na biso awa ekosala pe malamu mingi. Acte chapitre 2, na verset 17. Na page 1093, ekosala malamu mingi. Acte 2, 17, balobi na biso awa. Dans les derniers jours, dit Dieu, balobi, je répandrai mon esprit. Je répandrai plutôt de mon esprit sur toute chair. Et vos filles prophétiseront, vos jeunes gens auront des visions, de vos vieillards auront des songes. Awa balobi na biso dans les derniers jours. Na bamikolo ya suka. Dans les derniers jours. Tokomona nzambe ya lobi esprit na ye akopanza yango. Repandre akopanza yango akokabola yango na bato nyonso tu. Alors, l'era kokabola yango, tokomona inini, misala na yango yo, vos fils, vos jeunes, donc filles, prophétiseront. Tokomona bana na biso ya mibali, pe bana na biso ya basi, et puis ba préciser bien vos jeunes. Donc, ba kozala ba jeunes, mais bien aimés, mikolote.
lelo tozomona bana ya mike pe bandeko oyo bazangu tu bana mike mama ana koli bazoteya liloba donc nyonso wana ezali nini biloko oyo nzambe asilaki koprofetize pona biso epuis balobi na biso awa vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards mes bien-aimés auront des songes balobi bamikolo pe bakozwa nini basonge mes bien-aimés donc nzambe alobaka pe toujours pe kaka na basonge azokontinue pe koloba na basonge na baprofesi nzambe azokontinue koloba tout comme pe na bavision nzambe azali kokontinue koloba balobi batu pe bakozala na bavision c'est que na baprofesi nzambe azoloba na bavision nzambe azoloba na basonge pe nzambe azoloba eza bafaçon aza koutiliser ndenge parole elobi na biso Dieu parle tantôt d'une manière ou d'une autre nzambe aza na lolenge moko te bandeko oyo alobelelaka nzambe aza koexiste epuis nzambe wana akontinuaka koloba ndenge parole de Dieu ezoloba na biso azalaki azali pe akozala éternellement mais bien aimé nzambe wana achangeaka te oyebi na lingi na bakiso ndenge olobi que Dieu existe na Hébreu awa chapitre 11 verset 6 balobi oh sans la foi il est impossible de lui être agréable to longwe na wana bakisi car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Doit croire oyo azoya pemeni ya nzambe il faut andima ke nzambe a existaka nzambe azali na bomoi c'est ça et puis nzambe wana azali na bomoi yango na utaki koteya na enseignement oyo tozoyoka ce soir que nzambe wana asalaki à travers Daniel puisque soki nzambe asalaka te Daniel alingaki ko s'en sortir te na fosse au lion puisque ezalaki vraiment matata babwaki yo na fosse au lion mais balion wana bafongola minoko te ti to butu mobimba olali olamuki oza toujours intact c'est pas facile c'est pas une chose facile donc Dieu azali wana pona azali coexister et puis azali kosala pona biso Dieu wana azali ko lakisa biso na bandoto na ba vision ba ndenge ebele afin que tous la rassurer que nous sommes devant sa présence nakanisi yango wana na lingaki na bakisela bino bien bandeko na ngai awa tomoni babakisi biso na Hébreu bapesi biso balobi na biso ke mutu oyo esengeli andimela nzambe eloko liboso kaka basengi ye esengeli nano asala nini a croire que Dieu existe nzambe azali bandeko andima nanu ke nzambe azali parce que sans kondima nzambe nyonso tu bandeko ekozalela yo comment impossible ekozala impossible bandeko foyeba nanu nzambe azali oyo asala likolo na se oyo pe akeli yo ezali bongo très important tomoni na Hébreu baoloba na biso Dieu existe soki mutu bandeko azoloba na yo nzambe existaka te azali kokosa yo tomoni ke Dieu existe bongo bandeko tolongwe wana tozali toujours kokontinue bandeko tozali kolobelela kaka papa Mayi nalingi otangela biso verset moko awa tokokende tozali kolinga tolakisa bana na nzambe exemple moko kaka o tokokende nango exemple ya Marie na Joseph biso nyonso toyebi histoire wana sur la naissance de Jésus-Christ tokokende na Matthieu pardon Matthieu chapitre biloko musuba ndeko oyo esalaka biso pasi totangi na Hébreu tokutaki pe kotanga na acte
babiloko wana eza biloko ya Nouveau Testament. Bomoni Bible oyo biso tokabolaka yango kaka na biloko mibale, nouveau na ancien. Oh, biso batu ndenge toza boye toalaka na 3 périodes na kati ya Bible oyo. Toza na ancien, toza na nouveau oyo bandeko biso tokanisaka nouveau ebandelaka biso na Matthieu. Or que Matthieu moment ya bepitre ezalaki nouveauté. Moment ya bepitre ezalaki moment ya transition. Bepitre, quand on dit bepitre, toyebi yango Matthieu, Marc, Jean, Luc, c'est ça. Les 4 évangiles wana. Yango wana ezali bongo moment ya transition. Moment oyo, Jésus avekaki awa na mabele, tozalaki sous na siente. Jésus amikufelaki nanu te. Donc, moment ya nouveau, ezalaki moment oyo Jésus akufaki asekwaki alors tokomaki na accès ya kokota na nouvelle alliance. Yango na babengi nouveau. Jésus lera akufaki bandeko tokomaki nanu na moment wana te avant kufa. Alors tanga bandeko ko vivre na mabele, yesu ko muta bandeko sala pont pona asangisa ancien na nouveau. Alors Jésus ayaki ko sangisa biloko wana nyeso mibale. Yango na babengi eloko transition. Tomona ki ba Jésus bandeko ko loba ngai na ye ko longola ba loi te me na ye ko accomplir. Ko accomplir. Donc, biloko esengeli toyeba. Siko tozo to comprendre ka ba biloko wana te nyonso pona nini to lingi ko vérifier be écriture te, to lingi ko tanga be écriture te, yango na Osée 4:6 balobi na biso mon peuple détruit pona nini azozanga connaissance. Pourtant ozozana connaissance bandeko, ozali ko comprendre na ba période, okomona ko kozala détruite. Okobando zala vraiment na page na babiloko bazolobela yo. Po bandeko msuba lobaka biloko na balobi kaka na ancien ta babiloko ancien ta libiso te non. Totangi bandeko na hébreu. Hébreu zali ancien te. Donc totanga ki pe na acte zali ancien te. Babiloko oyo esengeli to yebaka yango wana siko bandeko tozo kende na moment oyo janani Jésus yemoko na moment ya transition totala lolenge nini pe Jésus asilaki koyela. Alors bandeko na ngai na Matthieu papa Marie chapitre 1. Matthieu chapitre 1 ko tangela biso 18 tina 21. Matthieu chapitre 1 verset 18 jusqu'à 21. Voici de quelle manière arrivera la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouvant enceinte par la vertu du Saint-Esprit, avant qu'ils eussent habité ensemble, Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, proposa de rompre secrètement avec elle. Avec elle. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit, Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Verset 21, elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Bien bandeko nangai. Tozo continue kaka na bandeko oyo bakota ka doute. Ke Nzambe alobaka na basonge te. Nzambe alobaka pe na basonge ndenge to ute komona na acte balobi na biso. Bandeko Nzambe azali koloba ndenge tozoloba d'une manière ou d'une autre. Awa tomoni histoire ya Jésus lolenga yelaki na mukili. Joseph na Marie bazalaki na nu mariete. Joseph na Marie bazalaki na nu étape oyo babengi fiançailles. Alors Joseph leur a remarqué que Marie azana zemi. En tout cas ça là que Joseph passe. Joseph yemoko amonaki nini a rompre na Marie.
azala lisusu na mari te po ezo eloko asoni mwasi oyo nano mwasi nano yeba ye te basangana te po mwaye wana kaka mutu eyelaka mwana nano basangana te akoma na zemi ndenge nini eza babiloko mpe ya soni epai oyo bovandeli alors amonaki mwaye te abandeki kokanisa na ye moko il faut asala nini akata relation na ye na mari alors nakokanisa ne bandeko akabolaki lisolo wana na mutu moko mibale te amonaki mbala moko ange abimelaki ye wapi na ndoto alobi na ye ke korompre na ye te mwana wana ye wana nde akozala sauveur du monde akozala sauveur ya peuple korompre na ye te zala na ye Joseph akomprenaki ke nzambe mutu alobi na ngai asalaki nini arekilaki na décision na ye awa totali bazolobelela biso kaka likambo ya nini ya songe parce que Joseph abandeki koraisonne yango toye komona pe ange asali nini abimi mais eloko nini oyo biso papa mai tolingi totire bana na nzambe basongi mususu biloko mususu oyo biso tobengaka mutu azwi révélation oyo nazwi révélation biloko mususu ezalaka bandoto eza nango révélation te eza nango nzambe alobi te me komona kaka mutu o nazwi révélation biloko oyo esengeli toyeba na biso bana na nzambe yango wana alors papa mai eza na babiloko mususu ezalaka raisonnement ya mutu tellement kanisi likambo wana mingi na butu na moi yango wana okomona mutu mpe kosala nini efonctionne na butu aloti ekekoma o nzambe mutu alobi nanga oyo ezalaki nango bapense ya jour babiloko wana nyonso yango wana siko tozolinga bana na nzambe bakoma na niveau oyo parole de Dieu ezali kolinga bakoma mpona bayebaka kodiscerne babiloko wana nyonso yango wana eloko oyo nzambe alingi mpona biso ngai nalingai kocontinue toujours papa ma exemple mosusu oyo nazalaki nango toujours kaka na Matthieu chapitre 2 soki totali na verset 13 na verset 13 bandeko na ngai na tangu oyo Herode azalaki na ba makanisi ya mabe il faut ye kaka aboma Jésus oyo awuti kobotama na makanisi ne ya mabe me lokola nzambe amonaka kati na biso amonaka nyonso ezalaki lisusu na ange oyo abimelaki lisusu Joseph na songe alobi na ye lisusu Joseph kamata mwasi oyo kamata mwana oyo petit fils oyo sala nini kima na bango kende na bango bima na bango mboka oyo tozali okota na bango na mboka mususu tomonaki nini Joseph a exécutaki po a comprenaki nzambe mutu azali koloba na ye mais awa nzambe atilisaki kaka toujours nini moyen ya songe eloko ezoloba na biso ke nzambe azali toujours koloba pe na ba songe tolongwe wana bandeko na ngai tango bakimaki na Jésus oyo nyonso elekaki esilaki koleka toyaki komona lisusu na Matthieu chapitre 2 na verset 19 na bandeko oyo balingaka na bango kotanga Bible bandeko nanga na Matthieu chapitre 2 na verset 19 tokomona lisusu awa nini awa Herode bandeko na ngai tellement makambo na ye ya mabe oyo yazalaki nango Herode akufaki bango kuna bayebaki te Herode asili kokufa Jésus siko nzambe atindaki lisusu ange na ye ange wana ayaki kolobelela Joseph apartika ya nini ya songe
apprendre bango ke Herode kuna sili kosala nini kokufa akufi akamata lisusu mwasi wana na mwana wana asala nini azonga na bango azo mawandeko Joseph amona makamu na eti nzamba ayeba ekati na foneti Joseph ayeba ki bitumbo eza makasi fe kwa ilaka na kote Joseph pona esala makalo lenge ya lingelelaki Joseph amona makamu na ye donc mutu wana penza tokozala na ye longo pona te asalaki musala pona ngai na bino lelo pe tobikisama tata wana contribuyaki makasi bandeko awa tozomona kaka ezalaki na moyen ya songe pour vous dire que toyeba ko discernaka ezana ba songe mususu ezali makanisi ya moi mezana ba songe mususu nzambe penza alobaka na kati na biso ya wana bandeko to négligeaka ba songe te. Et puis surtout tozalaka distraité tozalaka imprudente. Vraiment il faut to linga ke tozalaka à tout moment spirituel afin ya ko concevoir oyo nyonso tu nzambe azali kolakisa biso to azali kolobela biso même na bandoto tozala na discernement wana ya ko discerner oyo nzambe to oyo eza nzambe te nakanisi yango wana nakokaki kobakisa. Donc ndego ucho loba papa mai metomoni na oze bazoloba na biso toujours bana na nzambe tozali kobunga nzela pona nini tozangi connaissance c'est ça mais bien aimé tozobunga nzela pona tozangi connaissance potango tozana connaissance bandeko na ngai tokomona ke tokobunga nzela te mais awa soki toteli parole de Dieu ndenge zoloba na biso nzamba lobaka na basonge te ndenge tozoloba lobaka d'une manière ou d'une autre. Soki totali papa mai toujours na acte chapitre 2 na verset 11 koko tangela biso eza malamu mingi. Yes. Acte 2 11 na page 1093 ou bien 1093. Crétois et arabes, comment les entendons-nous parler dans nos langues de merveilles de Dieu? Yango te verset wana zela na verifie yango ngai moko na Bible na ngai ko sala nga malamu mingi. Acte chapitre 1 pardon na verset 11. Et dire, hommes galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel? C'est Jésus qui a été enlevé du ciel du milieu de vous, reviendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Bien, mais bien aimé. Awe zalaki li solo ya Jésus. Bisono stoye biyango. Lelo to vandeli Jésus ndenge katu lobaka. Exemple mo kitoko à suivre. Parce que ye mutaza notre Seigneur et notre Sauveur. Bande konangai awa. E yalaki li solo a Jésus. Tomonaki ba ange babimelaki batu na nzela ba yituni bango pona nini bino bozali kotala kaka na likolo ezalaki Jésus mutu abimelaki batu Jésus leur abimeli bango batu wana batikalaki stupéfait mais bien aimé batu wana bandeko ndenga Jésus abandaki komata na ndenga limwaki mapata bandeko mapata eyaki salini ni ndenga yaka kaka ezipi ye Jésus amonani lisusu te. Alors batu wana bandeko ndenge tolobaka stupéfait ki monga stupéfait donc batikali ka boye bazotalelekeli bango bandeko ndenge kaka batikala ki bongo kasi nzamba tindi suba ange na ye nzamba tindaki suba ange na ye de ange o balataki pembe balobi na bango pona nini botikali kaka likolo oyo bomoni ndenga mateli lolenge kaka wana akosala nini akozonga lolenge wana akozonga mais loko nini ona lingi papa maina tire attention ya bana na nzambe
awa tomoni ke nzambe alobelelaki bato wana donc ti côté ki vis-à-vis ezalaki si una songe te ndenge tozoloba donc Dieu parle d'une manière ou d'une autre nzambe alobaka kaka na bavision te aza koloba na bafaso ebele abimelaki bango mbala moko atindeli bango baange mibale bato wana balalaki pongi te ndenge touta ekotanga na acte balobi na biso ke nzambe azali koloba toujours na bavision na bandoto na baprophétie. Donc il parle d'une manière ou d'une autre aza kaka na lolenge moko ta lobaka. Et puis ba vision wana bandeko mutu akoki kozwa vision azotala penza boyeko azotala boye okomona neti ekre bimeli ye ere moko tomonaka mba mosusu mutu azoreve mutu mba mosusu azoreve ko atekali kaka boye nzoka liboso na ye azomona babiloko moko boye oyo batu bazokomprendre te yango wana babengi vision. Yango wana babengi vision bandeko ngai yeyela ngai mbala ebele mamsu esprit moko eketinda ngai nakende koprier nakende koprier lere kaka na kokoma kaka boye mpo na bando prier okomona sina tikaki koprier me bien me sina koma ye komona makambo mosusu nazomona tango nako susu mukabo na banda ko prier sina moni nyonso donc na comprendre mbala moko tina nzambe amemaki ngai place wana nakende ko prier zalaki pa moni sanga eloko wana babilo musu na mona kandenka na osala misala kaka okomona kaka nazomona ba image mususu oyo mutu akoki ko comprendre te yango wana babengi bongo vision. Donc tomoni bien awa nzambe ndenge atravayaki atindaki ba ange na ye na batu oyo batikalaki stupéfait batu wana balalaki pongi te pour vous montrer que nzambe azali ko travailler d'une manière ou d'une autre. Donc yango wana eloko oyo tolingaki na bana na nzambe po bayebaka il faut bayeba ko discerner oyo ezali ya nzambe to oyo ezali ya nzambe te. Surtout ndenge tozali komona papa mai biloko mususu oyo bayeba pe façon nini oyo nzambe azali kolobelela façon nini oyo nzambe azali kolobelela pona fo bayeba ko discerner yango tozomona ezala ba prophétie mususu balolenge mususu o batu bazomona ke bazolakisa bango babiloko mususu oyo ekoki ko détruire bango bazoteya bango biloko mususu oyo ekoki ko détruire bango. Bien sûr que oui. Benga na ndimite eloko babengi révélation eloko o nzambe azali ko révéler mutu fezala pona protection na ye jamais pour la destruction na ye loba eko détruire monguna oyo nzambe alobaka pai na biso me bien aimé ezali bongo pona ezala pona protection na biso eno e détruire biso loba eloko moko boye elingaki eyande ko détruire yo nzambe aza ko révéler yo pona yo otelema na ba prière otelema na mabondeli pona ko destruction wana ekomela yo te esala befete na kati na yo yango wana nzambe aza kolakisa yo yango eza na biti po nzambe akoki kolakisa yo malheur moko te ekoka kokomela yo mais soki nzambe azolakisa malheur moko mais bien aimé ezali mpona yo nde oprendre badisposition nzambe azolakisa eloko moko monguna oyo abongisi na nzela na yo nde oprendre badisposition na yo biso bana nzambe bundeli na biso ezali kaka parole de Dieu telemele yango na baprière mais bien aimé souvent tolobaka yango oh malédiction sa cause eza sans effet eza sans effet soko longi yango na baprière bien sûr mais soko longi yango na baprière te ezala na befe likolo na yo après okobandoloba okopesa nzambe faute non faute eza pai na biso moko tozo comprendre te comment vaincre l'adversaire. C'est ça le problème. Donc, Nanyo surtout wana esengeli bana nzambe bazala prudent, bazala éveillé. Puisque Dieu azali ko agir ndenge na Jean 5 17 balobi
et Jésus-Christ a dit que mon Père agit jusqu'à présent et moi aussi j'agis. Donc nzambe azo travailler na ye. Jésus-Christ azo travailler na ye. Mais biso nde batu esengeli na biso tozala très éveillé, tozala très prudent. Donc Dieu azana te pona que asa le loko moko et détruire biso. Non. Non, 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 non. Dieu azana pona ko protéger biso, pona notre bien. Donc ce Dieu là aza vraiment amour ndenge a protéger qui Daniel toujours. Nakanisi eloko wana tokoki kobosa na yango te. Tokoki kobosa na yango te. Vraiment esengeli na biso to yebela yango na ba intelligence na biso na kati ya makanisi na biso. Donc ndenge mama Anne kaka auti koloba ngai pe arriva kala mususu ozotala boye me omoni vision moko boye et sali et yeli yo omoni peda ke nzamba la kisio moi makambo boye. Donc c'est comme ça. Dieu a zali kolakisa. Quitte à biso maintenant, il y a qu'à prendre les choses vraiment en considération. Toye ba ko discerner pe loko ezali makanisi na songe. Puisque nzambe tango azo la vision. Donc au mona au komi couper mbala moko du monde quoi. Donc au komi plonger na vision wana. Au monde. Des fois, tant que vous priez, nous avons la question loko. Au moins la prière, on bandaki ko prier mbalamoko et ko sala ko kata na osali neti olali. Nzambe azo la question et loko. Ozomon, l'air ko silali mbalamoko ozongi na prière. Donc c'est comme ça. Donc kolala ya kolala te me bien aimé donc intelligence na yo. Et comme mutunde kolala. Intelligence na yo. Ce qui va zolo ba kolala eza ya kolala te. Faut boye ba ko discerner babiloko wana. Intelligence no est comme anéanti. Donc zo tango wana ko travailler te. Pona nzamba zo la kiso. Nzamba zo lo belo. Dans le lenge ka to zolo babande konanga parole de Dieu, même na Thessaloniciens, yango moko zolo bana biso examiner toutes choses. Malgré ma papa maye ezali kaka parole de Dieu. Mais on a biso tout examiner toutes les choses. Bande ko ba faux prophètes. Bazo ya ebele na kombo kaka ya nzambe. Na kombo ya nzambe me bien aimé. Bazo pesa batu ba prophétie ya lokuta. Kaka na kombo ya nzambe. C'est ça, Kita biso bandeko toyeba ko sosola raison pour laquelle parole de Dieu zolo bana biso examiner toutes choses. Bandeko nyonso sengeli to examinaka yango. Siko toko soki tozali ko examiner makomamite. Tozali ko linga ko tanga parole de Dieu te. Toko yeba siko yo ko discerner ba prophétie wana. Ba songe wana, ba vision wana, tokoyeba ko discerner yango ndenge nini. C'est ça. Pona tozo lingo tanga parole de Dieu te. Raison pour laquelle mes bien-aimés, mwana na nzambe, faut oyeba ka ko ozwa katana yo. Ozwa katana yo ya ko tanga parole de Dieu et non seulement ya ko tanga yango kaka neti lecture. Bandeko kotanga yango penza na kati na yo olinga o comprendre nini oyo ozali kotanga. Verset ozali ko lobezali ko sala na yo nini. Bandeko nanga nako pesa bino lisusu exemple kako ya Joseph. Bandeko exemple kaka ya Joseph. Joseph na ba souffrance oyo nyonso Joseph akuta makinango. Mais Joseph tolo ba komaki premier ministre. Rolo ba pesa qui a joué. Lelo oyo tokolo bango premier ministre. Mais eloko nini est comme ça qui est premier ministre, n'est-ce pas songe? Ah bien sûr que oui. Songe kaka bandeko, songe kaka oyo ye a explikaka. Yangwane memaki Joseph na kibokonzi wana. Totala siko roi wana. Roi wana nzamba lobaki na nini? Na songe kaka. Alobi na ye na songe. Mais ayebaki ko limbola yangote aliyeba ko limbola yangote yango wana
babandaki toujours koluka nani oyo mutu akoki ko limbola yango. Et voir même ces magiciens bakoka qui est l'autre côté. Yangwana biso bana na nzambe ba problème sutu kuta na nango yangwana. Yangwana moko tozo kendaka ba place oyo sengeli te to kende pona kaka na makambu wana. Imprudence. Totala na ba magicien bato ndenge na ndenge ba l'équipe ya roi. Mutu moko akokai ko limbola sonji wana azala kite. Mais Selma kaka Joseph yangwana pe ekomisaki ye na kibokonzi wana oyo akomaki nango. Et puis bandeko na ngai bandeko na ye bakotelaki nani jalousie po basalaki Joseph mabe a partir ya ni a partir ya basonji na ye bandeki ko étouffer bandeko na ye bandeko ne babandeki ko sepela nango ata mokete bandeko mais malgré babanda o sepela nango te bamona makamuna na bango sonji wana tie kokisamaki est-ce que Joseph akonzaki bango te akonzaki bafuka melaki ye pona ye muta komaki ganki na bango ti pai bango batikalaki kuna nsala moye te bazokende koluka biloko kote Joseph akomaki bayebaki teke place oyo bango bazokende kolukela biloko mokonzi nango oyo adirishaka babiloko wana nyonso po ebimeza nani Joseph bandeko d'une manière ou d'une autre ekokisamaki bandeko na ye bakendaki Joseph akonzaki bango yango wana bandoto oyo bango bamonaki ya mabe oyo bamonaki ba faire souffrir Joseph bango si balingaki koboma Joseph pona bamonaki ke petit pamba vraiment ye aya ko diriger biso tofuka melaye plutôt vraiment c'est impossible mais petit yo pona nyazolo baboye petit yo mais asa très orgueilleux donc bozo mona babiloko wana toutefois eloko ya nzambe tangu ozali nango batu bakomono kaka orgueilleux batu bakomono ke oyo azomilakisa mingi mais nzambe mutu azoloba na yo ozomona. Donc c'est ce qui est arrivé à Joseph l'air abandaki koloba bandoto abandaki komona pona Joseph ezaki eloko moko bon je ne sais pas peut-être pona azaki encore très jeune discernement a quitté il a fallu à comprendre déjà que bandeko na ye bakomaki na haine contre ye ozomona. Donc eloko wana pe ezozangaka batu mingi certaines fois donc eloko ya ko éviter nde ezali yango wana. En tout cas bandeko na ngai tomoni oyo tomoni toyoki oyo toyoki ndenge topesi exemple ya Joseph bino nyonso bolandi yango. Joseph bandeko bandoto kaka bandeko yango wana bandeko na ye bayinaki ye na bandoto wana kaka yango wana pe komisaki ye na kibokonzi akomaki nango bandeko nanga na bandoto wana kaka yango pe salaki bandeko na ye baya kosani baya kofuka melaye. Donc bandeko to négligeaka bandoto te to yeba kaka biso moko ko discerner to yeba ko discerner bandeko bandoto mususu ezalaka nzambe mutu alobaka te bandoto mususu ezalaka nango makanisi bandoto mususu bandeko ezalaka nzamba lobite ezalaka makanisi. Donc nyonso wana pona tokoma na niveau ya kososola ya kodiscerner biloko wana esengeli mwana na nzambe amipesa abondamment na parole de Dieu pona yeba kososola biloko wana ndenge asalela yango atia yango na kati na misala po bandeko nanga soko zotambola no pe na vie ya masumu ekozalela yo pasi pozala na ba discernement ya bien ekozala nango kaka ya mabe. Alors tolakisi bino ke ndenge balobi na biso Dieu azalaki hier aujourd'hui maintenant sikoyo pe akozala na futur éternellement aza le même achangeaka te yo muto bandaki ko hésiter
que Dieu existaka te yeba que Dieu existe ndenge bauta kotangela biso na hébreu faut croire nanu Dieu existe yeba que Dieu existe yo muto bandaki ko hésiter que nzambe alobaka kaka na basonge yeba que nzambe alobaka d'une manière ou d'une autre azoloba na basonge azoloba na baprophétie azoloba pe na bavision donc nzambe aza multisystème azali kosala na lolenge na ye oyo ye alingi yango wana azali kosala pona biso bana na ye azali kosala kita biso kaka bandeko toyebake makanisi na biso pe elandaka biso na bandoto alors mutu faut koma mesure ya kososola oyo ezali ndoto ya ndoto to oyo nzambe mutu azolobela ngai soki ososolaka te oyo nzambe azolobelela yo ezali danger pona yo bien-aimé eza danger pona yo mutu avo comprendre kaka fo kende balimbolela yo avo comprendre fo luka mutu balimbolela yo eza pasi eza na bato oyo baza mpenza na kapasité wana ya kolimbolela bandoto c'est bien bon mais yebake ntango yo moko mpe ozali fidèle na nzambe na yo nzambe amonisamaka toujours na ba oyo ya ye soki toali kozala fidèle na nzambe wana bakomanipule biso te na baprophétie ya mabe bandeko baprophétie ya mabe ezali ebele ndeko mosusu apesa pe témoignage alaka ne satanique abandaka kosala nini eloko abandaki kosala akokende alobi bamelisaka ye bible meloko nini abandaki kokende kaka kosala alobi connaissance kaka connaissance oyo bapesaki ye bango bazomona ke frère wa ateye o boye or ke azoyibaka ne kaka na connaissance ya pasteur wana yango ya bandaki kosala nini koteya nango azosalela yango yanga na bien-aimé esengeli tokangama na nzambe wana mokilo etondisami na makambo ebele diable aza wana kaka pona kobebisa bana na nzambe kokotisaka confusion place oyo bosolo ezali vérité ezali ya azali kokotisa confusion alors confusion wana po elonga biso te esengeli tokangama na parole de Dieu totanga becriture na kotanga becriture pai tokoya kososola oyo azokosa na oyo azokosa te oyo azalaki pe na kati na baduti abima na kati na baduti oyo ayeba que Dieu existe Dieu parle d'une manière ou d'une autre Dieu azali koloba na bandenge ebele pe azali komonisama na bandenge ebele ye azali bongo multi système en tout cas yango wana bandeko na ngai tomonaki toloba na bino na pokwa ya lelo en tout cas tozalaki clair na sujet na biso papa mai yango wana nazalaki nango pona bana na nzambe oyo nyonso tolobi na bana na nzambe na yebi te c'est bon soki mbabuso kokozala na un mot deux mots koki kobakisela bana na nzambe seulement ndenge nazali koloba tozali koinsiste vraiment na bana na nzambe esengeli tolongola distraction ekosala ke munguna akoka ko manipuler biso munguna akoka kozwa place et surtout nous sommes au dernier moment parce que Christ est en route pour nous kokamata biso alors munguna pe de son côté à l'alité yepe apiki bendele azoloba ngape fo na attirer côté na ngai batu ebele ozomona alors pour na tous la proie de l'adversaire te etsengeli na biso toyeba ko discerner tous na capacité wana puisque Dieu nous a donné toutes les capacités possibles quitte à nous ya ko exploiter ma capacité wana parce que Dieu c'est pas en vain abengaki biso pour une cause tokoka ko servir ye à temps plein et puis tokoka vraiment kozala très bien informé pour ce qui est de sa parole mais
soki biso lelo oyo toza kotanga penza parole comme il se doit te, alors tokozala vraiment très bien informé te et kosala vraiment malamu mingi te yango wana bana nzambe esengeli na biso vraiment komitika na maboko ya nzambe nzambe akoka koconduire biso na bino. Que Dieu vous bénisse. Merci bandeko na ngai, en tout cas tozala éveillé, tozala éveillé, tozobon mona bana na nzambe bazali kozala manipuler parce que bazali ko comprendre ba komamite ndenge ka tozali koloba bilili ebele bandeko okomone pasteur azu penza mbetu atie yango na kati na église po alakisa batu ndenge nini bakoki kosala babiloko wana bandeko. Quel message oyo ezolekana na kati na l'église natali message belili mosusu mwasi ya mwasi atomboli pe lamba na ye pona bakata ye bapoali wana ya se. Oh mwana mwasi, pourquoi surtout bino basi bozozala manipuler boy na ba faux prophétie? Pourquoi? Pona nini? Et bon, on a raté mosusu. Pourquoi mes bien-aimés? Hier révélation ne kaka. Oh mais suis et bomba mi na bassin ya basi. Non, mes bien-aimés. Na ba fesse ya basi. To lamuka. Tango to comprendre babiloko oyo nyonso bako manipuler ka bisote. En tout cas bandeko na ngai to répondre na banza na question oyo ndeko o asile ko tuna biso Dieu parle encore ou bien soki nzamba lobaka kaka est-ce que alobaka na basonge kaka yango na banza to sili ko lakisa bino nyonso tu ke nzamba lobaka kaka na basonge te mais na basonge nzambe alobaka ti sikoyo alobaka pe. Et puis Dieu wana azalaka kaka et puis azali ko continuer ko sala kaka parce que azali hier aujourd'hui éternellement eloko esengeli to yeba yango wana tuke ezalaki couple mai oyo esilaki ko partager na bino émission oyo bandeko oyo nyonso baza na ligne. En tout cas ba merci na bino mingi, que l'Éternel Dieu vous bénisse. Ndenge kaka tolobaka soki Jésus Christ azongi te tokokutana na bino lisusu na numero mususu nzambe aleka na kopambola biso nyonso tu. Merci beaucoup, à la prochaine. Bye bye.